Babetaki lisolo ya nzete ete manifestation ya nzete, bake kobeta mpe lisusu lisolo na mokanda na Jeremie. Batalisi mutu aza nzete oyo akonami penepene ya bibale. Kokonama wana ekomanifeste mpo ete moto ase retrouve oyo na kati na nzete wana. Balobi ekobimisa mbuma mokolo na mokolo. Babi na kati na nzete wana, makasa na yango eza na guérison. Babi na kati na nzete wana ekokauka te. Nde tomoni mpe Zache azalaki komata na nzete mpo misala na ye ebeba te, mpo misala na ye ekauka te, mpo misala na ye ebunga te. Amen bota. Amen. Oyo lelo mpe image ya nzete nde toye komona nzete ya citron. Na kati ya nzete ya citron ezali na guérison makasi. Na kati ya nzete ya citron, misisa na yango eza kisi monene. Na kati ya nzete ya citron, makasa na yango eza kosunga. Na kati ya nzete ya citron, tomoni mbuma babengi yango jus. Amen bota. Amen. Me motu ntango amataki likolo na nzete, azalaki na mpasi, azalaki na mikakatano oyo ebandaki kotungisa ye. Esengi mpe moto amata likolo na nzete mpo ete Yawe akana komona ye. Nde na kati ya liloba toyei kozwa bososola nzete. Liloba ye ekososola biso moto azali nzete, azali na betape. Betape wana ezali makambo malamu, betape wana ezali babonne œuvre. Oxygène ya moto ezali témoignage ya malamu na kati na témoignage na eza korendre service malamu na kati ya mokili. Me kotala moto mosusu aza na service ya malamu kati na ye, me mokili bakoyina ye, me mokili bakoboya ye, mokili bakobundisa ye. Moto akoki koarrete babonnes œuvre te. Amen bota. Amen. Oyo nzete wana bato baluka kobeta lisolo na yango, nzete wana bato baluka kovivre na kati na yango, nzete wana bato baluka kopusana pene na yango. Nde bayekolakisa ete soki moto azotambola na moi makasi, etango aza na kati na route, alukaka esika eza pio avanda, mpo ndenge asali parcours na ye atoki makasi mpo apema. Ndomoni liloba mpe eye ezali esika ya pio, nde babengaki yango mai na bomoi. Libota, amen. Amen. Oyo na kati na mai na bomoi, moto amelaka yango, ekitisaka motema na ye. Parole oyo ye à travers sa grandeur esengi moto motema ekita. Yango moi na kati na nzete yango ekuti bato mabe, ekuti bato ya misala molili. Ntango esimbi bango, ezongisi bango na nzela. Ntango ezongisi bango na nzela, toyei kosala libota ya kosanzolaka Yawe. Amen bota. Amen. Nde omoni moi ya kosanzola ezali likolo koadore wana. Motu aza mozalisi, motu aza mokeli, nde aza na page ya koadore. Nde oyo komona na leta, ntango babengi leta, ezali loi, leta ezali mibeko. Na kati ya mibeko, moto asimbi yango nde ayokaka elengi ya kovivre na mboka. Moto azotambola selon loi nde ayokaka elengi ya kovanda na mboka oyo eza na mibeko. Me moto aza na banorme ya mibeko te, azalaka na pasi mpe azalaka na souffrance. Elingi olakisa ete na bato batiolaka liloba, na bato bayinaka liloba, na bato bakritikaka liloba, esengo ya liloba moye bapalpe yango eza te. Amen bota. Amen. Na bato mpe bakende kosala bacroc à jambe, bake bavandi réunion, bake bavandi mpona kocombattre liloba, bake bavandi mpona kobundisa bana liloba, bake bavandi mpona kotiola molimo oyo. Nde omoni balakisaki na Matie, babi tiola tata, tiola mwana, molimo mosantu batiolaka yango te, parce que babi na kati na molimo mosantu, moto azotiola yango aza deja mwana libe. Nde kosalaka erreur te, pete kokende kosala complot, pete kokende kovandela nkombo ya motu, pete kokende kovandela dossier ya motu oyo ezali ete na kati ya dossier wana eza okozwa litomba te. Me moto babundisaka, moto bavandelaka makita, moto balobelaka nkombo na ndenge mabe, azalaka moto azalaka na étoile na Nzambe. Amen libota. Amen. Étoile ezopousse po ete batiola. Nde omoni liloba batiolongo na bato mabe, bamoni misala na tata. Bato elango na bayini bamoni misala na Yawe. Yango na kati ya liloba eza na place ezangi te. Liloba eza na mopepe, liloba eza na mai, liloba eza na mabele, e liloba eza na kati ya bikelamu nyonso. Pourquoi liloba eye na kati ya bikelamu nyonso to evandi na kati ya bikelamu nyonso? Parce que eza eloko bato bazodore. Liloba ayeli biso bachamp, liloba ayeli biso guérison, liloba ayeli biso prophétie, liloba ayeli biso baprédication, liloba ayeli biso salongo, liloba aye kolibere biso. Soki oza moto oza libere na kati ya liloba, okoyina motu te. Amen libota. Amen. Soki oza moto oza libere na kati ya liloba, okotonga motu te. Soki oza moto oza libere na kati ya liloba, okotyola motu te. Parce que balobi esengo na moto oyo andimeli liloba, Nkolo akovanda kati na ye. Amen libota. Amen. Meka kosala effort te, meka kosala effort, meka kocomprendre. Devise ya liloba eza bato balongo na mabe. Devise ya liloba eza bato bapurifie. Devi ya liloba eza bato bayeba nde kozala na kosanctionne bango epai na tata te. Yango mo liloba ezali komanifeste mpo motu mokolo ya suka azwa raison te, mokolo na suka aloba te ke nayokaki te. Liloba eye kokanga motu na 4 coin, liloba eye kosimba motu na niveau nyonso. Mpo na nini? Ata oboya yango na mosala, okoyoka yango ata na bakantike, okoyoka yango ata na kati ya banzembo. Yango mpo lokola réseau sociaux edeveloppe, monde edeveloppe na technique, esengi mpe liloba emanifeste na kati na bareseau sociaux. Nini merveille oyo ye azosala à travers motindano, à travers sa grandeur, à travers moto aye kolakisa valeur? Parce que bato bayaki kolakisa yo valeur ya koganga, ya kosote, ya kobelela, ya kokima mbangu, ya komata bangomba. Or ye aye kolakisa biso moto amati na ngomba akozwa na bolingo na bato, moto amati na ngomba akolongola hypocrisie, moto amati na ngomba akolimbisa bato, moto amati na ngomba akoyeba nde kosolola na tribu nyonso, akoyeba nde kosolola na bato nyonso. Moto wana azala na limite te, moto wana azala na ndelo te, moto wana azali na véritable bolingo oyo ezali amour de Dieu et amour du prochain. Amen bota. Amen. Donc moni Christ aye kolakisa mpe Christ baye kotuna ye na loi, abi fo olinga Nzambe na yo na motema na yo, na makasi na yo, fo olinga Nzambe na kati na vino mobimba, abi fo olinga mpe mozalani na yo. Ndombo liloba ye kobaze kaka na moto na mozalani, liloba ye kobaze na ekelamu nyonso amona pole na Yawe, liloba ye kobaze na nyama, na mbisi, na ndeke, asosola, akomprendre ete biso nyonso tozali bandeko na nzela ya molimo. Amen. Amen. Amen libota. Amen. Yo moto ozolanda liloba, yo moto ozoyoka liloba, nga moto nazoteya liloba, nga moto nasakola liloba, esengi tovanda na bolingo oyo ezali na interet te, oyo ezali na limite te, oyo ezali na horizon te, oyo ezali na ekolo te, oyo ezali na monoko ya mboka te. Tovanda na bolingo ya solo, tokanga liloba, tosalela yango ndenge ezosenga, tozwa liloba, tometre yango mise en pratique, parce que papa aye na makambo oyo azalaki na mosala makasi na kati ya mokili mpo na koenseigne bato kolongola yango na kati ya mabe, kosambela bikeko, mpo na koenseigne bato kolongola yango pesa pesa opambola, mpo na koenseigne bato kolongola bango na bastati, na bafodor oyo bato bazalaki na yango, ezalaki lisano te. Yango moni na kati na mokili bapaster bamemi bato na kobungisa bato nzela. Yango moni na kati na baeglize bapaster bamemi bikeko, bapaster bamemi baimage. Mais so totali na kati na loi tata na Exode, Yawe aye kolakisa ete na kati na temple bokokuta elilingi te, na kati na temple bokofukemela mutu te, na kati na temple bokofukemela prophète te, ni pasteur, ni apôtre, ni diacre. Bino bokofukamela kaka Yawe oyo aza mozalisi. Amen. Amen. Or ntango separation ekokɔta na kati na mokili, bapaster bakomoyinana, bapaster bakomobomana, bapaster bakomofingana.